c'est que dès que vous constatez que vous il fallait acquis. Bolanda mituna na boke binyonso, bino pe boyanola, mpo boye ba malam. Na ba photo ezalia. Pone la biso, si nyo zo laksa ke moutou azana tuberculose. Neti kosu. Oyo. Oyo zo koso la oyo. Oyo zo tousse a. Moutou esi akomi kosa la boye. Azo koso la makasi wana. Et Sengeli Azela tango nini yambo kene na l'hôpital. Bah attends bah une semaine. Té Sengeli Azela tango té. Dès que vous constatez ndengana il fallait aki mambango na hôpital. Surtout pour na kosu. Soka somoni semaine moko. Oko ta deuxième semaine. Kosu aussi la té faut ki mambango na centre de santé. Okende kuna, okende koloba. Que so sali mikolo mwa mingi me kosuko sozo katana te po basala yo examen soko yo ki bongo nzoto kolemba selembo fièvre kotoka na butu ndionso ozo konda pamba kosuko so kotika yote ki mambango na centre de santé o ezali pene na ndako na yo basala yo examen mpo ekoko zala ete osuozi mikolobe ya tuberculose.